Bon, toye na tuto na biso mosusu amalonga seno babenga UV mapping. Bon, toleka Shift A, nazwi section objet na nga oyo moke likaku, na grandir mwa moke, nabalusi ye. Bon, tokosala babengi UV mapping. UV mapping eza nini? So naye na nini, so naki na internet, ça c'est le UV mapping komi 3D UV mapping. Donc UV mapping ya procédé ya texture nini bomona a so botala bien neti natie cheval, cheval na biso oyo ti UV mapping mwa elo a bomona a tableau bomona noir oyo balino bomona oyo eza cheval na biso bafongoli ye. Donc opanzi ye, donc neti ye opanzi ye, topanzaka mopanza elamba so bataya soki basala neti elamba nde ezala. Donc ofoya objet na yo, okatikati ye bapartie na façon ke ntango on place texture na yo eyebanda kovanda bien. Yango babenga ba UV, UV mapping, UV wrap, eza bapersonnage na biloko to ya 3D basalanga ba UV omwa tout UV eza non ya baobjet na façon epesaka o. Donc so opanzi bongo, okobanda soki konini, oyo kobanda koplace siko texture no bien, quelque soit na Photoshop, quelque soit wapi. Bon, toke so na Blender na sema procédure ndenge oplace ba UV, ndenge okopanza objet na yo ekoma boye. Tozonga na Blender, naye na fenêtre ya UV awa, omi a UV edit fini. Ye kutu abimi par défaut, omoni akutu ye abimi par défaut déjà UV yango okomona oyo yango UV. Na efface ye, natya boule, boule mpe abimi par défaut. Nazongisa likaku na biso wana yeyo eza bi par défaut. Na obandela procédure omona mpona kosala UV directement neti UV nde basala yango directement. Soki a na UV edit a, so fini bouton U, bouton U ya clavier na U ebimiseli menu ya UV o raccourci ya, mais okoya no mpe awa likolo a mpe omi UV a ofini yango, menu yango ebimi. Mais naosala a na fini U elo liboso, naosala a reset na fini na bandeli fini a reset ebandeli yango nyonso na besoin nasala UV ba UV nanga selon nga moko, selon choix nanga moko. Tokende na procédure ya liboso. So na fini U nde na awa unwrap. So na fini unwrap, akati oyo akataka atika akata bon, mais akati na volonté na nga te. Naye awa UV reset na bandeli, naye awa oyo elandi ni smart project, smart UV project. Na fini, na fini susu akaboli lisusu. Donc oyo akata selon ndenge na ye, ainsi de suite. Bango nyonso elandi ndenge moko, ndenge moko, ndenge moko. Awa soki na se awa, awa project for review, naza na na view na ngai nde natelemi boye. So na fini U, naye na project for view pa aprojecte nini selon view na nde natelemi. So natelemi boye, natie U project for view, aprojecte akati nga UV na nga selon view na nga. Mais boye système oyo yango bien, mais ça dépend de objet nini na projet nini ozosalela, objet nini ozosalela. Biso tosala nasala no procédure ya kokata, kokata ba UV. Moni awa nde eza cheval, bakatikati ye ti bafungoli elongi na ye oyo motu oyo nzoto na ye bakati yango mpe tosala awa. Donc naye nazwi edge na nga na sectionne, nazo sectionne edge baligne mi place, nazo sectionne baligne oyo. Donc ya place na kata, na tia mbeli ekata. Donc ya place oyo sectionne, place oyo kata, place na sélectionne te, ya place etikala bongo. Oyo na sélectionne façon na besoin ekata lisusu awa te, nalongoli awa, lisusu nata boye na kati na ngambo oyo awa mpe fe kata boye, ape fe kata boye. Moi na sélectionner boye. Na sesco na awa na edge mesh non. Na edge awa edge then a mark scene na fini ekati soki otabi etie baligne ya rouge nyonso ya ekati eleki mbeli donc ekati yango edécoupe yango déjà. So na sélectionné tout, mais awa note ebimi mpo nini? Na confirme no UV te na ye. So awa na fini unwrap baka omoni ekati, ekati selon goût na nga. So na bi nakata susu partie mosusu, sélectionné awa, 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 awa. So espace ya travail déranger bino, okobouge, otemi awa, obendi, okobouge awa, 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 awa. Bomona double clic ezwa mbala moko. Nafini awa edge, mark scene. Obosana te mark scene, kokata ya UV ekati. Nabandeli, nasali reset, nabandeli UV na nga, nafini unwrap, ekati nga na nini na nga misu yango baoyo nazokata yango. Procédure oso nde eza we okomema so nde kati na kati sikoyo boye. Nakomema so na mode objet, UV nanga elimwe. So na mode edit, ba UV nanga ebimi awa. Sikoyo mpesa komi news, so cliquer menu oyo ebimi o menu oyo ya menu ya nini oyo bomona awa. Omoni oyo bomona oyo moi bakaro karo karo, bomona oyo bakaro karo, bomona oyo na balicence 3 3D ezalaka eza banini ya UV, bamap ya UV par défaut. Donc bacréer yango na façon ke bobosana barepère quoi. Ntango omema na quelque soit na Photoshop, quelque soit wapi, obosana te. Na renommé, natie UV likaku black, blank, blank oyo eza couleur noire. Soit nango change mpe couleur na nini nanga nsima oyo fond nanga oyo bomona oyo na map nanga oyo nisi ba oyo ya oyo eza pembe, ya ye eza pembe, ya ye eza boye, ya oyo pembe te. Ba UV bomona oyo omona bamap oyo, map ya bakaro karo karo oyo ya bamap par défaut te. Nga naosala couleur te, naosala yango, yango babenga yango, babenga UV grid. So na fini, après na fini oyo taille, format, taille image j'ai 4K ya 59 oyo bataille nango. Na fini, ok, omoni bakaro karo na lese bino yango, yango kutu eza format ya 4K. Bakaro karo bomonaka oyo, bakaro karo bomona oyo kiti nde eza siko, nde eza siko, nde ezala naoya na sélectionne nanga na UVA, nabimisi ye oyo export, export UV layout boye. Na exporte na omema na Photoshop oya format image, oya format JPEG, PNG image kuna. So na Photoshop nakoki, nakoki na travailler, natie couleur, na enregistré, nazongi na Blender awa. Forme oyo etikalaka ba UV mapping oya très important na bobosana te. Eloko to osala na Blender mpona kotia texture, faut travailler UV mapping, procédure UV mapping. So travailler procédure UV mapping te, texture na oyo mystique eyema façon façon. Bon, na titre oyo olanda nasimi kotia couleur, kocolorier na Blender. Merci.